banzembu nini afali o eleki album ya mulolo nzembu nini afali eleki mulolo banzembu nini afali eleki kalai bwini wana ba repertoire wenge kaka ya kala banzembu nini afali eleki kini e bouger. Bonjour bande konanga ya chronique du net tv eza toujours masolo ya kati makambo nenge za kokende foto lobaka toujours pona kozongisa kabatu na nzela bande konanga ya wenge muzika boyeba ke evenema na bino batu nyoso bakomi ko diemela na evenema ya wenge muzika batu nyoso bakomi ko diemela na evenema le 30 juin wenge muzika 4x4 le 30 juin batu tout bakomi ko diemela na makambo wana ça ne me surprend pas kumona mutu lokola Kelisha Leston à s'apprendre na wenge mobimba ça ne me surprend pas kumona ki kofali pupa abanda kotinda bambwa na ye banda ko attaqué déjà événement le 30 juin et l'autre ça c'est ça comme ko donné na mingi mutu lokola Kelisha Leston papa mobimba tala choko ndenge za ko sinise loposo akomi na kanseri ya po kanseri ya po ezo ko bumaye bande ko nangambo abosa vouloir na yete a c'était nomme malade loposo deje za ko la kisasinye ki aza ko kende kala mingi te soki aza na kanda soki aza na ba depression ya ba kaka o aza ko lana ni ngwa ba Dubai a vouloir wenge muzika te mbatu oyo ba bersa generation mobimba batu oyo ba mema generation mobimba ba bersa generation ba mema generation na likolo na system mosusu oya koloba ke fali aleki bango mais quand même boza ko se prendre pour qui mutu lokola fali ake ne koleka wenge mobimba est-ce que soki ba chepe na boy ba che wenge ba che kaka jibe ba che fali makambo jibe ya sala na Congo fali aza na niveau wana bochia boye pena wera na jibe na fali nana komi bankambu wera sala ba spectacle ba makambu ebele ba 5 fois zenith fali sala ngo ozana makambu ebele bata oyo wenge bazobeta musique ta wana television ba réseaux sociaux ala kite eza makambu a television fali obeti musique ya réseaux sociaux ozobeta musique ya réseaux sociaux ya komédiatiser kaka na ba influence ya pamba pamba mais na ndenge ya musique boye fali oza eloko te fali oyebi musique te oza toro kote musique fali oza parvenu na musique rêve na yo zalaki kobeta na wenge wana o wenge okomi kofingisa lelo eza rêve na yo rêve no pena ezalaki okota na wenge malheureusement ke oza musicien à talent, malheureusement que ozala ki penza garçon moko dégueulasse, ozala ki na forme té, ozala ki na esthétique té, yango ozala ki chasse okota na wenge té, puisque wenge ozala ki bon chic bon genre. Yango bomona faire akota wenge puisque aza bon chic bon genre. Mais fali okota té. Ata se bo fingi lelo wenge oyebi bien ki o mérita place wana té. Baza batu ba bersa yo okoli wena wenge, batu wana bazaki ba rêve na yo. Wenge ekabwani, wenge epanzani. Rêve na yo kaka, okota wenge oke maison mère. Tellement toza danser, toza musicien, toza danser. Babo babo akisaki yo. Mais makambwana nyoso lelo po wenge basangani, wenge bazongisi actualité, lelo wenge bazongisi mouvement. Batu nyoso bakomi kolobela wenge esepeli siyo te. Okomi motema mabe mosala na yo kaka olingi kaka kobundisa événement wana. Otinda papa oyo azana pembeni ya liwa azana ba cancer ya po ambi ekosa ba mekako ba savo ya kala wana asilisa nyoso mais azoya ko saprane na batu lokola wenge batu basala makambo ebele na Congo batu ba besa ba generation ebele fali asala nini oyo epanza famille fali asala nini oyo ebomisa batu fali asala nini oyo epanza penza ba foyer ya batu eloko te me ba wenge wana basala yango ba wenge ba panza ba famille ba bomisa batu wenge wana makambu wenge baza kosala makambu fali aza kosala eza motema mabe makambu fali aza kosala eza
vivina ye eza ko diviser pour mieux régner mais lelo azangi place ya kokota poko toyo fali faire gola za ko beta beta na makambo na bango ya musique urbaine sota zongi côté inos bia za ko panza panza avec ba texte oyo atika la ko sala te yango akoma aigri akomi perdu tala nzoto na ina botala ka nzoto ya fali fali akomi Il m'a dit qu'il reconnaîtrait les sources. Parce que nous autres, bébé, comme nous avons conda conda, on dirait que nous avons une belle maladie. Mais tellement que nous avons une maquillée, une polémique, une pamba, nous avons chargé, nous avons chargé contre l'événement à Wenge. L'événement à Wenge, on a battu le bébé, on a battu le bébé. Puisque. Tant que vous avez pensé, nani avez dit que vous avez dit que vous avez dit vivant vous avez dit que vous avez dit chance, vous avez grâce que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez musique que vous avez kalawana. Que vous avez plaisir na batu ebele, makambo oyo fallait que vous avez jamais que sala. Puisque il ne vit que seul, na kati orchestre sala 80%, yango ba œuvre côté exotique la tête, mais wenge bazana ba, eza histoire, eza wenge musique on a c'est toute une histoire. Wenge musique eza, c'est toute une génération. Wenge musique on ezelo ko sakana nango, eza patrimoine munene na Congo. So ki bino boza ko considérer parvenir na musique locale a fallu que yende danger, mais boza ko boma culture. Puisque ki danger oyo yeso ke batika ka pembeni ya fait le gola directement ko bunga soki batika ka fali directement pembeni ya faire ya richard anabe akobunga mutu lokola inos bazo melisa epe ma nouvelle génération mu pepe asika bebe taso awozo fali azoko kayete babande ba voyou babande ba delekan de fali azako s'entourer na bango mutu lokotala ba papa mikolo fali azana no mwana mke metal entourage nae ba mibange batu bazaba ba baby sa vie na bango ba komi ko kenela ba Dubai ko lia ka banyaba ya banani oyo banyeba kaka ya banani ya ba arabe ya mibange wana pona ba fetiche na bango mais bango nde sikatele make bazoko kate pona ba depression ba kaka baza koya sika ko se décharger ba makambo na bango nyoso contre wenge ce qui n'est pas possible c'est que otokotika makambo ya boyete fali aza musicien moko ya pa donc ya diviser pour mieux régner omomutu lokola Kelly Charleston ole ko banda ko finga email ya salioni soki alobaki fali aza mutu alinga makambo de c'est vrai et makambo email aza koloba c'est bien aza koloba avec ma preuve mutu nyoso aza koloba makambo wana makambo email aza koloba pona fali eza likambo ba musicien nyoso balobaka biso ba chroniqueur tout olobaka makambo wana fali c'était un orgueilleux. C'est un orgueilleux, un poltron, un dépourvu de sens. Donc le col a fallu. Aza penza mutu moko boye na yebite so to qualifier ndenge nini. Mais ye azolinga kaka yekaka. Mais toza komona totala kasi mutu bazako lobela kaka yekaka. Botali boye eloko pe malonga ezati. Eloko a danger ezati. Botienzembo ya fere gola boye fere azo betaye. Botienzembo na ye boye botie banzembo ya Richard Anabe. Richard azako betaye. Botie ye boye botie banzembo ya nanini inosbi azako sakokoko. Maltraité ye ko dévaloriser ye sika mutu ya boye de bozo linga bosa la clic bosa la menace bosa la attaque contre Klawenge bozo ko ba Klawenge wana eza bana BCBG tonya bana maison mais bango tu wana bozo linga bosangisa bango et puis bolo ba ki fali aleki bango abeta wapi oyo ko lakisa ki aleki bato abuka stade nini. Époque ya wenge wana ba ezaki époque ya télévision ba réseaux sociaux za la kite ba wenge ba sali mwanyo so ba bimisa musique na biso na ghetto ba pesa bilengi na musique na biso ba meme style na bango ya boshik bonjour lelo bozoli na konye yango bango bakotsa ba générique na musique lelo bokomi ko bozola ndela pe pa ya générique wenge bakotisa banini ba animation ebele na musique ya Congo obino boza ko sala et puis bolo bake bien à l'équipe bango palmarès nini o falia za nango o ba wenge bazana ko musique na e o za ko bete la musique ya ba réseaux sociaux musique ya YouTube ne musique le lota bolo boza ko lo ba boy to bandi ko cha ba nzembu na ye
yaza na nzembo nini oyo leki kalai wengi nzembo nini oyo falaza nango oyo leki iyo wani o image nzembo nini afali oyo leki surprise kapamala bolo kilanga ba nzembo nzembo nini oyo falaza nango oyo boko compare nango na nzembo lokola kini e bouger boza ba bouffon boza ba voyou boza ba délicat boza ba ba donc n'est pas mal ido d'amoko boza pena elo côté boza donc ba charisme boza na charisme té yango ah maye mokili oyo kaka donc eza eza faute na binoté ba waro eza faute na binoté eza faute ya kufiolo midé muto a memela biso mbendra bo lokola fali pou ba moto memela biso un poltron lokola fali amanka kabatu lokola ba wenge génération wenge est dépourvu de sens parce que ceux qui portent mutuna ya zoki ne koloba bo pe kisala batu ba kende koloba na bashini ya batu ceux qui bozo ko permettre bango ba kende koloba c'est que bozo ko approuver makamba za koloba si que bozo ko approuver oza ondima yo fali oza ondima penda ke yo oleki wenge avec nini parce que toza kolobela makambo ya musique yo leki musique mais oleki penda ba musique o ba wenge ba beta yo leki ba ozana ba musique o leki ba wenge come on man fali il faut être homme il faut être quand même conscient na makambo za koloba musique nini oyo yo ozana ngo o wenge na no ba beta ti ozana nzembo lokola eve sukali Gino Kota ozana na banzembo Sourire de Vander, héritier Itele, album Peta, Coco Madimba, Fali, il faut que vous ayez un Wana de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu yango, temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de batiki ba Eve, batiki ba nzembu oyo, soki lelo basangani po babeta ba nzembu ya kala, basi esikse, eza ba Eve, eza ba Tibe, ba chef d'Eve oyo bango bako beta. Bango bakobeta bakobeta album na bango nyonso eza ba Eve. Sika yo oza na Eve nini? Eve ezati. Oza kaka mutu ya ba miyemba yemba. Corde vocale eza mabe. Oza lokola mundibu kote koyemba yo na robino mundibu oza ndenge moko. Parce que inosubi aleki yo na koyemba. Aleki yo na makambo ebele. Erijot aleki yo. Fere gola kutu kolobate. Sika yo oleki wenge mbimba. Avec ba ordinateur sa 48 mémoire ba le makaba. Yo oleki bango. Repertoire nini yo za nango. Wenge bako ya pena bako yo kape ba sutuki. Me oza malade fali. Oza malade. Sen pepe fo ba zi yamba yo penza. Ba pesa yo penda ba soin mediko. Approprié na tete na yo. Ce n'est pas normal que les gens fallient dénigrer les gens qui ont été bercés. Ils ont bercé la génération Mobimba. Les gens qui fallient un aigri, un aîné, jaloux. Ils ont été ici, vivre dans un Mobimba artistique dans l'Okuta. Ils ont été en place de la vérité. Et puis, quand ils ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Yango ba tourner na toza komona fali oza lesusu fali ya 2010 te aussi okena na yo aussi la déjà le lokomi ko ba concert na lokomi ko ke kota ba sale ya basi ya 1000 place ya 800 place ya mona tozo mona sikoyo et puis lo ba koza danger oza champion tala ba champion baza ko beta musique ki champion musique za na yoka musique texte oyoki ame ya nzembo wana nde chant ba nzembo lokola inkweza nzembo nzembo lokola service mutu abeta yango pena boye bato basepela amoke ezala baadolescent bazoyekola makambo ya sexe me fali ngai nakotikaka yo te na babetise na oza kosala babetise oza komemaka na réseau social avec bato lokola bafrank soki bacharli soki mombaya wana bavoyou bapetit bandi badeleka baza kovivre nsima ya babase baza kovivi na bango eza youtube soki youtube te bakose retrouve lisusu te yango bomonaka vi na ye mobimba ifaut afingaka bamusicien ifaut adenigraka bamusicien emission ya boye osali yango kaka mpona kolakisa ke yo nde yo osali yango kaka mpona kokreye kokreye nini tension mabe nakatikati ya bafani ya wenge mais tellement que toyebi déjà bino ki bozalaka mitema mabe ba bande de couillons
les bandits na sina fin donc na bite sona kolobla na opesa bino money ni oyo vraiment et kokali na babuzo boza kusala wenge ina sina sine pa n'importe qui wenge eza makambino boza kusala te wenge eza état d'esprit makambo basala bino bokoza jamais bokusala kama kamwana anga na oza version 1 première partie nazako na deuxième classe eza koya portez-vous bien en tout cas on est là bye.